Tosalaka toujours misala ya malamu ndenge ebongi na basi oyo balobaka ete batosaka Nzambe. Donc ti bokosala makambo wana ya mabe ya salite ya bosoto, botosaka Nzambe te. Boyebaka yango, botosaka Nzambe te mama. Alors mokolo Nzambe akoloba stop, ata oye kolela, okolela jamais oh satan satan ya kobikisa nga oh Nzambe, Nzambe na nga, Nzambe na nga, Nzambe na nga. Non, bolelaka pe satan yaka, satan yaka po oza kosalela ye, oza kolinga oyokela Nzambe te. Yo ozomona kaka ke mokili yango ya yo, ndenge obotami yo kaka, yo kaka. Oyo bayaka liboso batosaka nde totangaka na Biblia bazalaki bato te, yo nde oza moto. Alors eza mawa, eza mawa na kati ya eglise basi makelele kosolola lokola soki eloko nini. Me Bible elobi na ntango ya mateya basi bafanda nye mpe balanda yango na bokebi nyonso. Eza lingala, eza simple simple, oyoki? Na ntango ya mateya basi bafanda nye mpe balanda yango na bokebi. Me lelo na kati ya betonga basi minoko tchaku, bolimbisa nga nazofinga te, me nazoba po tchaku soki abandi akoyoka te, tchaku sisa ye moko. Ndenge ba mama bakoma lelo na kati etonga, awuti ne libanda bi aye abandi kosolola na kati eglise. Mais non, komi na eglise vanda kimia, zwa attitude ya prière po oye pa papa na yo, oye kozwa lobiko, oye kotika mikumba pa ya Nzambe na bomoi. Yo sikoyo okomi na eglise banda koderangeaka bato, ozoderange banani na ndako noku dem soki okoka koloba te, bana bakoma kokomande yo. Mais na eglise oye obandi makelele makelele makelele, ozoderange bato. Non, botika biloko bozosala, fimbo ya Nzambe ekolanda bino na misala bozosala. Nzambe asi apesa bino mokongo po alobi oyo atangaka liloba na ye atosa yango pe asalela yango. Mais bino bolingi kosalela yango te, kutu kotanga yango eza pasi po botanga yango. Malamu ovanda otala ba theatre, malamu ovanda otala ba film na yo, malamu soki ndenge nini, liloba Nzambe bolingi yango te. Tango bokomona ba pasteur ya Nzambe ya solo bazoteya, abandi ko critiquer bango. Mosala bosalaka yango wana. Basi bovanda nie na kati ya etonga. 11 botanga 11 na tango ya mateya, na tango ya mateya basi bavandaka nie. Mais lelo ata kutu mateya pasteur azoteya kuna, ye soki afungoli radio mawa mingi. Tobanga eglise ya Nzambe. Pourquoi tobenga yango ndako ya Nzambe? Sikoyo yo okende na ndako ya Nzambe, oke kuna mpo osala derangement, oke deranger. Non, kende na moziki, kende na ba anniversaire, kende no quelque part kesala makelele no. Mais ntango oye na eglise, en tout cas tia Nzambe na esika na ye. Na 12 balobi na biso, napesi bango nzela te ete bateya to bamitia liboso ya mibali, kasi basengeli kofanda nye. Amen, amen, amen. Eza clair. Nkolo apesi nzela te na basi bateya to bamitia liboso ya mibali, kasi basengeli kofanda nye. Mpo na nini? Mwasi akozala liboso ya mobali te. Mwana awutaka pa nani? Pa papa. Donc mobali aza liboso. Lelo oyo mwasi asali eglise, alingi ye azala liboso, mobali azala nsima. Eza mabe. Tika mobali na liboso, yo ozala na nsima. Nakolobela lolenge wana po ngai na nazwa nalobaki na nazwa penza maloba te oyo bayebi ke mwasi ateya te, ngai na nazwa yango te nanu pe nalota yango te, mais nayebi ke moto nyonso aza na liloba na Nzambe. Po Nkolo Yesu tango asekwaki, bato ya liboso bamonaki ezalaki ba mama basi. Elaki basi, mibali te. Po mwasi tango azoteya mutu, okomona ke azoteya na limemia, na motema ya kimama, oyo tomemaka zemi pendant 9 mois, oyo tomonaka pasi. Oyebi kozala na zemi eza facile te hein. Ba mosusu mosala kobwaka bwaka soyi banda zemi ebandaki kaka kobwaka bwaka ba soyi ti akende kobota. Na wana nayebi ya mingi te, nakokende au-delà te. Mais ba mama tovanda nie, tango oza na kati ya eglise tikela papa place na ye. Bible elobi eloke mwasi akoki kozala liboso ya mobali te. Nkolo alobi napesi bango nzela te bateya to bamitia to bamitia liboso ya mibali. Mais lelo oyo tomoni basi bamitie ba liboso ya mobali, mobali nsima, mobali aloba te. Eza mawa mingi mpe pasi te. Balobi na biso awa na 13 hein? Mpo na nini ekomami bongo na 13? Elobi pamba te liboso Nzambe asalaka Adamu. Balobi na biso pamba te liboso Nzambe asalaka Adamu, bongo nsima aye kosala Eve. Nzambe asalaka mobali liboso, nsima aye kosala nani? Eve. Balobi te ke Nzambe asalaki Eve, nsima aye kosala Adamu. Baningami na Nkolo, tofungola matoi, tososola ko, tososola. Na 13, 1 Timothee 2, 13. Pamba te liboso Nzambe asalaka Adamu, bongo nsima aye kosala Eve. Bongo boni boni lelo basi bozowelaka bisika ya mibali mpo na nini? Nzambe asalaki yo te, Nzambe asalaki mobali liboso, nsima aye kosala yo mwasi. Hein? Alongolaki mopanzi epai ya mobali nde asalaki yo. Me lelo bobosani yango. Soki bosi botondisi bakabelo na mutu na bino, ale mobali akomi eloko pamba. Ba mama, tala, oyebi enfer eza mabe hein. Bozosaka liloba na Nzambe, bozotanga yango me bolingi yango te. Bokosala lokola bozoyoka yango te, me bozoyoka liloba na Nzambe. Balingami, tozongela Nzambe na biso. Bozongelaka 13 wana. Yoka yango, omoni mwasi zala toujours nsima mobali na yo hein? Ndenge eloba Nzambe elobi, yoka na 14 mpe moto bakosaka ezali Adamu te. Satan ntango ayaki akosaki Adamu te, kasi ezali nde mwasi. Bongo ezali ye moto ya liboso abukaki mobeko ya Nzambe. Oyoki yango? Mwasi kaka, mwasi. Mpo na nini olingi kozala liboso ya mobali? Olingi koleka nyonso, lolendo. Balobi moto oyo bakosaka liboso na ezalaka Adamu te, bakosaka Adam te, bakosaka nde Eve. Yango omoni mwasi akozala na, na securite na nsima mobali na ye. Nasepeli kosalela yo mobikisi, na esengo na mipesi mobimba na yo. Nkolo Yesu, kamata, kamata motema nanga nyonso mpona ejali ya yo solo, batelaka ngai na mabe na ngolu na yo. Soki opesi motema na Nzambe, opesi makambo nyonso epai ya Nkolo, bandeko na nga, eloko ya mokili ekolobela biso eloko te. Nakopesa bino temoignage moko. Nayebaka nazalaki mutu moko nazalaki kosala nyonso oyo basi basalaka. Nakokende na detail te. Mais lelo oyo nalobi natikala so na makasi wana te. Ke navanda nabanda kosala maquillage, navanda nabanda kotia ba rouge à lèvres, navanda nabanda kokanga basuki kutu banda bomwana na nga nakanga biloko wana te, naolinga yango te. Ya napiaka Nzambe merci, alongola nga na posa mokili kuta bomwana na nga. Mais kokola na baninga omona un moko influence ozwi rouge à lèvres otie mbala moko natiaka rouge à lèvres mbebo ntango ebandaki koswa ngai lokola pilipili ngambo napakoli rouge à lèvres mpe mbebo ekomi koswa ekomi lokola napakolaki pilipili nalapa. Nayebi Nzambe limbisa nga, oyo eza biloko na nga te. Soki nakangi suki, bana na nga bayeba, bokofungola yango na butu, nakolala na yango te. Bana baboya, bama yo tokanga suki te, ata kutu nabengi yo, nabengi bango ya kanga suki, bakoya na bango te. Bakokanga na bango te, bayebi kaka mosala punda ya mama botiki. So bokangi ye, akofungola yango. Donc eza biloko oyo epai na ngai elobaka eloko te. Naza molai, mais naza kolinga mingi ba talon. Ba talon yango soki olati yango okomi su molai susu. Mais naye kotika biloko nyonso wana eza malamu te. Balingami, topesa témoignage ya malamu na bandeko mosusu balanda biso ndenge Bible elobi, bamama mikolo bateya bana. Biso bato tokoteya bana, bana bateya biso te. Tozosala bana na biso pasi na makambo tozosala. Yoka 15 eh, po oyeba mama. Kasi balobi kasi mwasi akobika ntango azali kobota bana. Tokobika po toboti bana. Akozala kobatela bondimi na bolingo pe komipesa mobimba na Nzambe na ndenge ekoki. Haleluya! Nzambe, yozali Nzambe na nga. Nzambe, yozali mosungi na nga. Naye kokumamela yo Nzambe. Merci beaucoup, merci Nzambe azwa lokumu. Tobandeli 15, balobi kasi mwasi akobika ntango azali kobota. Donc nde tobotaka boye epai Nzambe abikisela biso, apesa biso makasi, mayele nyonso. Donc mpo mama aza na bana, na ndimi te ke akolemba, akomona mwana na ye abia tika ye alala nzala. Ne omona mama akosala nyonso mpona mwana na ye, mpo bolingo ya mama na mwana elekaka kaka. Me balobi soki akozala kobatela bondimi na bolingo. Bondimi ndenge tondimela Nkolo Yesu, soki okobatela yango, epuis bolingo oyo Nkolo atikela biso, oyo azangi bolingo akomona Nzambe. Ntango tozalaki bana mike tozalaki koyemba nzembo wana, bolingo eleki. Pe komipesa mobimba na Nzambe na ndenge ekoki. Babi kompia ndambu te, me mobimba. Omipesa mobimba na makambo na Nzambe. Ndimela Nzambe no na motema moko. Kosala yango te ke ndambu ndambu, ah lobi nazalaki moto, lelo nakomi malili. Non, non, non et non. Omipesa, soki oza moto zala kaka moto, soki oza malili zala pe kaka malili, eleki malamu. Nzambe azwa lokumu po aza Nzambe alingi biso mingi. Ba mama na ngai nalingi bino mingi, nalingi bino mingi vraiment. Lokumu ezonga epai ya Nzambe Nkolo. Tozongela nzela ya Nzambe. Ba mama toyeba kolata, toyeba surtout kolata, ezali soni. Ba papa bazokoka su koloba te, po bakoloba nini? Ntango akoloba otomboki, ntango akoloba kutu okoyoka na yo te, ata apekisi olingi koyoka te. O poto poto, tokola na Afrique tomona yango mpenza te. Donc poto ebebisi makambo mingi. Pe yozali Nzambe na ngai, Nzambe yozali mosungi na ngai, naye kokumamela yo Nzambe, lokumu kembo na yo. Nzambe yozali Nzambe na nga, Nzambe yozali mosungi na ngai, naye kokumbamela yo Nzambe, Lokumu nkembo na yo, mpo ete y'ozali Nzambe, y'oleki likolo na nyonso, Yawe, nazali kokumbamela yo. Lokumu nkembo na yo, mpo ete y'ozali Nzambe, y'oleki likolo na nyonso, Yawe, nazali kokumbamela yo. Lokumu nkembo na yo, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, okotikala Nzambe. Amen, amen. Natiki bino na kimia ya Nkolo, makila na Yesu ezinga bino bisika bozwami. Nzambe apambola biso, akokisa nyonso oyo toza nango na bosenga. Amen.